Boyei bolamu o basango ya lokasa. O mokolo moye mwa yambo ya poso mwa 25 ya sanza ya 11 mobu tosila koyingela, likambo lya bobongoli na mobimba to na ndambo ya mobeko likonzi o boso bwa emoniseli ya babateli mpate na Nzambe nde likomami mingi. Lokasa la Netic News tokobandela wana lokomi bobongoli to bokeli mobeko likonzi mwa sika, eklezia esangani motema moko mpo ya koboya bikela bileki ndelo bya bulamatari. Mpo ya lokasa loye, tata episkopo wa lokumu Fridolin Ambongo mpe tata apostolo Roland Dalo bazali kobunda etumba moko. Elembo ya kafukafu eye endimisi lokasa loye ezali ete Ambongo abengi manso mana pamba zambi ekomema eloko ya malonga te. Bongo Dalo alobi ete etumba ya le peuple d'abord to mpe boluki bolamu bwa bato liboso ya manso etikala se ya maloba. Oboso bwa bilenge ba eklezia katoliko olomingo la lobi loleki, Ambongo abwakeli mwango mwa bobandeli mobeko likonzi soyi losangeli lokasa le potentiel. Awa totangi ete tata episkopo wa lokumu azali na mawa ya komona ete bayi politiki bakoluka bolamu bwa bilenge ata soko moke te. Kaka mokolo mwango losakoleli biso lokasa la Reference Plus, tata mokonzi wa ekolo nkumu monene Felix Antoine Tshisekedi akendaki komona mobateli mpate wa ye Dalo epai wapi basololi mambi ma 110, bosukoli mambi mabe mpe bobongisi mboka. Makita ma bankumu ba portefeuille tozali sika kokenda o mabongi makosala ete bakompani ba leta bikoma kopesa na bosolo mpenza maboko na ntombwa ya ekolo Congo demokratiki lokomi la prosperite. Nkumu moyangeli Jean Lucien Bussa Tongba nde ayebisaki yango o nzela ya compte X ya ye epai wapi alaki ete mayangani mango makobanda mokolo mwa 9 ya sanza ya 12 o linongi linene libengami centre financier o commune ya Gombe. Epai esusu, bapanzi sango ba ekolo Congo demokratiki bazali na mawa. Mawa zambi babungisi baninga ba bango Jemima Mogwo, Medine Biankuzu mpe Claude Niembwe baye basili kozongisa milimo epai ya Nkolo Nzambe. Sango etangemi na Tempete des Tropiques. Awa nde litono lya suka lya lokasa la basango na biso lozwami. Tika ete kimia mpe esengo esila koyingela o mabota ma bino.